Salut à tout le monde, c'est toujours Gilmas Mutunabino na Kachaba analyse objective. Awa nazako lobela trois éléments oyo ekweyi si fali penam nasi. Trois éléments. Nako lobela nazolobela créativité oyo ezangi na vie artistique ya fali. Tozana ba performance oyo eza zéro côté musique ya fali et puis na ba improvisation. Ba élément wana mouté salaka, musicien azala toujours actif, azala toujours attirant avers ba fani na ye. Ba élément secondaire ekozala, ba élément ya ingratitude, na élément ba eloka ko mimona, ye azlinga ko mikitisate, alinga ka toujours azala odesi ya makambunyos. Sobo sepe na ba élément ba émission ya boye bo chela kanga ba j'aime bo commenter ce commentaire eza o pena na s'abonner te ça me fera plaisir soki o s'abonner na chaîne oyo ya Chronique d'Inet TV. Alors ngana za na générique te eloko na kosala kaka na koti directement na kati ya makambo mais en tout cas na ko pesa ba batu na nga ba mbote ya trop batu na nga ce n'est pas seulement ya batu personnel privé. Tout le monde qui est en train de visionner la vidéo ici na salibino coucou. Nabite soki bozola nanga a partir ya wapi sokoza e osalanga pe bien na yo kana soki bozota langa a partir ya wapi nabi bato ebele baza na France baza na Angleterre Belgique wana pe na nini na Allemagne bato ebele balanda kanga a partir ya kuna Canada pe bazalaka États-Unis pe baza Afrique pe kutu kolobate. Alors soki bozola nanga a partir ba place nyoso na uti koloba boiko tilanga pe ta drapeau ou bien ata bobi a partir ya place nini bozota la nae ba soki na koma place nini na koma wapi na bamboka nini batala kanga. Je n'oublierai jamais ko pesa mbote mtu lokola Blaise Simba na niveau ya Thailand ye aza mutu moko alinga ka musique trop a chaque fois sur na sali émission aza la kana capacité ya ko solola nanga a ko contredire pe makambo nanga de temps en temps soki ya monique na beta ki mabe pe place ya bien en tout cas a pesa en ba encouragement. Même chose avec ba Joel Ndelo et beaucoup d'autres personnes à l'occurrence de Anne Mbala, Christelle MM et tout le monde. Alors musique ndenge bo moni naza ko mema analyse nanga point par point na zomeka ko kota na ona sala ki pona mema bino na dimension mususu na kozongela na eloko naza ko benga créativité et pas artiste et musicien. Créativité eza na sens ya komemela kabiso eloko ya sika. Tozo exemple ya Inos B. Inos B a chaque fois aza koya na nzembo. Nzembo wana bokokuta na kati a, message ya sika. Eza na kati rythme kozala rythme mususu danse, danse mususu. Donc makambo Inos B akosala soka zomemela biso nzembo. En tout cas il faut ezala na curiosité na kati. E komemela biso curiosité poto lobela yango poto sepela na nzembo wana. Même chose to tozongi sima vie lokola de la forêt wera son ba a chaque fois aza ko beta musique soki alingi ko kende ko prester ba place moko boya munene il a toujours été prudent soit akoyela biso ba musicien asika soit danse asika soit album asika stratégie wana avec ça soki oza fan oza na poto okolingo kende koyoka album asika oyo wera présenté soit okende kotala ba musicien bazay ko répéter bomona ki bango na répétition bokene boke ko mona bango sika alive ou bien eza na ba danse moko ya sika ba cri ya sika bimi il faut sika bokene pe koyoka et puis chorale ya batu na ye ndenge baza koyemba ezalaki na eloko moko bo ko tinda batu ba kende kuna mais soit totali nde ko na biso faire gola. Bota la concert na ya Adidas Arena par exemple. Faire après koyemba. Mais il n'a pas été égoïste. Apesa ki batu na ye, ba musicien na ye ba yemba. Alokiras boyoka ki mutu lokola Rize ya Gola. Il a épaté tout le monde. Na makambu ya faire pe to bota la pena. Eza pena ba dasese mi bale. Dasese ne normal wana komone ki minga. Na dasese ya mundele wana. Bazo attire curiosité ya batu. Baza kotinda batu bakende koyoka parce que c'est ça la musique. Eloko nini omemi ya sika. Eloko nini oye kotinda ngana kende kotala yo. C'est ça. Bozongi sika epa ndeko na biso fali. Même danse. Eza nata. Eza banani ba makro. Bango tu. Danse moko. Fali danse moko.
pendant 3 ans, aza kokende na ba concert avec album moko pendant 3 ans. C'est de ekomi eloko ya trop. Ekomi eloko ya trop. Bato bazana posa kotala makambo ya sika. Et puis soki oza a fali azana répertoire rebelle. Mais banzembo aza komema ye moko azo monake. Azomema banzembo oyo azana incapacité ya koyemba. Wana ekomi deja na point moko ya performance. Deuxième point, on a dit que après une après créativité, la performance a fallu pour pas. La performance moko ezokia de plus en plus faible. Donc, ce qui est la performance a fallu, c'est que nous avons dit que nous avons dit. Par exemple, nous avons dit que match pas courant. Faso ayembeli ba passage naye ozo comprendre ce qui fali alinga ki ayemba nini nzembo ayemba kina vie na biso bozi boziana eza nzembo ba remixer. Mais fali aza incapable ko mema vocale ya sika o ko attirer e ko mema curiosité na cha maza ko interpréter ba vocale ya kala na faso moko boy. Donc so ki nzembo wana et nini ezwa ki ampleur été. C'est parce que il y a pas quelque chose de nouveau où il fallait à zo mema et pas à batou où il faut tirer curiosité. Mais les gens ne sont pas non pas baza au comprendre été. Et puis performance a fallu ce qui a yembi on dirait mutaza kolala aza shoté na koyemba naye aza kolala aye aza ko pinch te po apeta ba apesa batu ba pinch baza la ko éveiller ba yo kandenge ya koyemba ezati. Mais ce qui bozongi par exemple pas ya faire. So ki fere, e total exemple e fere a yemba ki na Koffi Olomide, si na nini na concert na yu ya Adidas Arena. Otali performance oye amatisa ki wana, a zui Barbara Pravi, performance wana, c'était quelque chose de ouf. C'était quelque chose ya kosepe la nango. Mais et puis to zongi pe to zui, to zwa artiste na biso le jeune leader Inos B. Kote performance. Bota bon muto alanda ki concerne a Rotana au sentir que le monsieur là il est en train de travailler pona ye azako koma kombo na ye na musique ya Congo azo créer pe ba base solide na musique akende ki ti koyemba ba parti ya Damso na nzemu na bango la best ayembi ba parti wana on dirait ye. Mais bota la concerne moko boy fali ayemba ki soki na master moko boy na bosa ni kombo na ye. Fallait zala ki incapable à interpréter mutuana, incapable. Nzembo na ye moko mais za incapable à interpréter ango. C'est ça performance za pendant muke. Performance za makasi te bota la pe fallait aza ko se focaliser mingi na danse ki ko yemba. Danse nde aza ko focaliser parce que ye moko ayebi so ki a forcé dans a forcé ko yemba azo ko kalisusu te. Et puis eza biloko baza ko réarranger eza enregistrer. Bola nda nenga za ko yemba bolanda pe ba micro na munoko na ye ezo na ba temps de temps en temps ezo simba kati. C'est parce que falie moko ebi ke performance na ye eza lisusu na hauteur wana te. Nga e moko naza komituna est-ce que asala ki opération ya gorge o ezo lingate batu ba yeba ou bien est-ce dini nde eza kosala azala na capacité wana te. Elema misatu ekozala ba improvisation. Musicien nyoso ba yeba ka ene improvisation. Nanyoyo fere gola awa ava banda ba sorti na ya libanda ayembaki nzembo moko boya Brands Adams na ayembaki ba nzembo ba Boys to Men ozomona mutu azana kapasite yako improviser likambo akei na monde mususu ayembi ba nzembo wana ayeso ki ayembi na ba nzembo ya Koffi omona ayembi absorti travail aza ko improviser likambo ba Koffi Olomide ba wera ba sala ka ba improvisation na de tout l'état à tout moment. Mais na ka ya ndeko na biso fali ezate ke naza ko lakisa ki azaka mabe aza mabe aza na ba bien na ye. Mais ba element misatu oyo eza na musique na ye te côté improvisation nga na tikala jamais komona fali aza ko improviser ata soki toke na ba pardon ba plateforme ya ba chaîne ebele ebele sika ba fallait ale kaka bozo mtu lokola Inos B aza na posa ya micro te po ayemba nzembo na ye akoyemba ngo boye bozo kutu nzembo eri Inos B aza koyemba ngo na akapela zo yemba ngo na ba plateforme na ba nini na ba chaîne ya television na ba chaîne ya ba YouTube aza koyemba ngo bien ozo yoka ba
banenga zako sili sa nzembo baba nini azako finyole nzembo yomoko santiriki fere go la même chose mesoto koti na fali na itikala komona fali na ba plateau azako interpréter nzembo il faut batiela ba micro ba sala makambo ebele un musicien faut azala capable à interpréter nzembo na isa problème azala pe capable à kobima à mont à la kisina batu makambo. Quatrième point est comme si il y a la vie sociale. Fali, c'est un ingrat. Ingratitude est un échec. Basseri a bima ko finga moi si na ye ni kimenga. Ti lelo ngai na ebi ke moi si na ye légitime za ni kimenga. Nana ke cha paza moi si na ye kaka ya ba makambo, ya ventir. Me moi si na ye anda ko za ni kimenga. Sika mon papa Oyo avait manqué de respect. Naibisa ki bino nini? De partir la kofinga, moi si na na public, fali boko mona chite na ye ezo kita. Et ou melite, comme ba conseiller na ye alobagayaza na ba conseiller ya bien menga, naibisa ka bino ba conseiller na ye baza ba conseiller moko ba toro, ba tindiye, aleka na emission, akende ko manke mwana na ye. Ce sont des éléments Oyo bino boko mona ngon na mouke. Mais ça ba élément moko terrible mwana na yo propre to sang okende ko lâcher na public ba élément ba biloko moko boye oyo ba sala kate je muto sali yango tolinga te ko manke mwasi na yo na bana na yo publiquement parce que oza fali parce que oza star parce que oza numéro 1 parce makamwana esimba kate na loi ya nature. Loi ya nature sengi ke lelo fali il faut akita. Ata so to sali emission 50 ya koloba fali za numero 1. So ki nzambe sa lobike fali okiti e komi tura mutu mususu okokita. Osio kita ki na yo. Awa oza kozwa kaka ba mwa aliri ya mke mke me fali oza le susu te. Miziki na yo osili nde avant regret nanga ezane ke osili avant mutu baza koloba oza soki Kofi Amie mais Kofi azana plus de albums soki combien d'années à carrière solo abimisi batu ebele mais yo bimisi mutu te ba année à carrière ezamuke ba album ezamuke okozala mie ya Kofi nenge nini et puis oza ko permettre batu baloba biloko ya boye ozo permettre batu o baza pembeni na yo baloba ka biloko ya boye. Osa ko s'attendre à quoi? Soki lelo sika tozo mona ko kita na yo, tozo mona ko kufa na yo artistiquement, tozo mona ko kufa na yo musicalement. Côté créativité ozalaka te donc ko kufa côté créativité te poza la na créativité te. Ozalaka na ba improvisation te. Performance zéro. Bale konanga oya ko sepe na émission sepeli. Oya ko sepela te, ako sepela na prochaine émission. Awa eza wa place na baka ba vérité, sa ko mache le mot. Et je sais que, so ki fali a yo ki ba émission ya boye, e ko sali sa ye, ki ko zala na ba soa eme, ba pecho ba nani, ba zawana kaka, ba neti ba barenari, ba renari kaka. Bazana pona ko soutire se panti ya ba warrior, bazana pona falite. Bazaka kawana pona ba visibilité, bazana pona ba YouTube, mon nombre ya YouTube na bango, mais na ndenge ya logique boye, bazaka kote falite. Nga mutu na bino Gilmas, on se revoit à très bientôt et à plus.